losako ba yenge bambote na bino nyonso. To solo la makambo yu batu baolo ba yiko leka le wime. Makamni yu leka le wime. Ne bisi bino ba kongole, boza bata ba problem. Munde la kangi biso, tozo soufri na baka tsandako. Apre, kongole yemo akomo lukasu yemo kwa mi kangama na ye anotajika. Ya nza u yenge. Ya so ba yenge na bino nyonso. Ok. Nabi mondela kangi biso an otage. Si ko makamni ezo leka, balobi, le 8 mai, Satan azo ko beta porte na banda kwa batu nyonso. Le 8 mai. Donc 4 jours moko, il faut batu ba se ferme na kati ndako parce que Satan na akotambola. Yenge ya nanga ozenga bo. Satan otambo la kubanda le 8 mai 4 jours. Donc 4 jours Satan otambo la. Satan va nous rebeta ba porte. Sauf on li Satan porte. Et si ko mona bolumbo akoba. Yenge ya ya nenet. Neneti safu mabinda yingi. Yingi ya malaika nzumba. Obi bote please please. Ya solo wana. Oh. Nebi sibino na ana sekra bote please please lelo. Nga fumani bomoni wabona bien moko. Naza bien. Naza bien makasi. Na oto passé ba moment de cabine pe bo passé hein ba moment ya confinement ya stress sikoyo bomoni ni na mbuma na banolo ba mbuma bolobo o ezo biki sabato mbuma bolobo ya ngoyo mbuma bolobo o ezo biki sabato bozi ana to sola ngosi Nana ngwe bele ya bambu mababolo bo wana. Eze bele. To kota nangwe sima. Eh? Yenge ya nanga kenge yungwe. Nikolwe bele. Balobi ko banda le 8 mai. 4 jours. Donc le 8, le 9, le 10, le 11. Donc fobo bima te bo zana banda ku fwe matabino mo bandeko. Bo yo kana no audio wana. Est-ce que bo yo kana audio wana? Ah, na ola kisayo. Na ola kisayo ya na nga malaika nzumba. Mbuta na nga yi prospeta do. Mbuta yenge na wo. Bo yo ka audio o ebimi. Ba audio zo tambo la partout. Audio zo tambo la ko banda le 8 mai. So ki ti mokolo nini. Bato bo bima te bo kangama vraiment na lobi bandeko vraiment bato ba koti ko banga bato bazo banga parce que ba lobi il faut ba se ferme mais na kati anda ko ba bima te po Satan akotambola Satan akotambola ya oze zela Satan akotambola Satan akotambola partout ko banda le 8 mai bandeko Satan akotambola Satan ko tambola ko kanga bato. Sikoyo, nanya signale die. Nzamba signale ke bokeba.
Bolimbisi. Le 8 mai, ba okanga batu. Bo kanga mana bakata bandako, bo fungula ba porte te. Parce que Satan koleka. Bo fungula ba porte te le 8 mai. Satan na koleka na bandako, akokote la batu na bakati andako, alors soko funguli porte Satan kote italio. Gisèle Patricia Yenge. Soko funguli okoti si Satan na kati andako. Siko ba message wana na ebisi bino, so na ozio angote seke vwema yo, oye banite na Facebook yoka, na WhatsApp. So na ozio message wana te seke na WhatsApp ba ebiote. Po, message wana etambolinga na ziongo na kolo bata na ziongo ata 8 ata 8 personnes batindelinga baba audio wana brésilien moko alobi na ki brésilien donc ina munoko ba brésilien yango na zgo tata moko azo transmettre ngwe pa bato ke makamuni ne koleka le 8 mai le 8 mai bandeko bokota na bakata bandako bo bimate botia mai Botia bo somba ba provision, bo bongi sa babilo ko nyonso, parce que le 8 mai, ko bandale 8 mai 4 jours, mouta bimate, ko fon la pe fenêtre te, ko ta la libanda te, somba ba bougi, so parce que mouinde ko pelate, pili pe ko salate. Pili pe ko salate, donc ato mou beta radio na pili e ko salate, Si on a une nazabo na oze la kaka, 4 jours wana eleka, comme ça tout à ma kamunine ko leka, vraiment, na ebisi bino makambo eza mabi. Oh, ya ya nanga bande ko nenet sa fuzila. Ya matondo, eh. Ya matondo mwa sinza, mbo za suka. Yenge na yo. Donc, le 8 mai, bandeko, toya. Non, là, ça n'a pas bon. Mais bandeko, on a ebisi bino, botika na bino ko banga. Ebi moto mwindo, chrétien congolais, aza vraiment, ebite soto ko pesa bon ba kombo nini, chrétien congolais. Chrétien congolais, aza mouta ba problème. Parce que, soto tali na ba prophétie, nyo so batu basoka ba prophétie, zaka ba chrétien congolais. Donc, ce qui Seigneur a tindi ba prophétie, donc a tindi ka ba chrétien congolais. Mais, en même temps, combien de personnes ont bazala ba chrétien na mokili? Combien de mboka? Mais, ba chrétien congolais, kaka moutou ba na ba makambo a prophétie. Prophétie, ce qu'on prophétie, ou bazo zwa lelo ya le oui, mais, moutou moko ta zwa ka prophétie a coronavirus. Moutou a zwa ka prophétie a coronavirus a zate. Ba tou bazo ka ba prophétie na bino ba pasteur ba moukouna, Vidéo ba auto tine langa na tongo na yote zo bino bozion. Vidéo ba auto tine langa yi, basi ya mukuna, aosa la amour. Na moutou, aso singa mapango na ye. Bozion angote, ngana anangwa wae, bozion na lak sabino. Na bozion angote, na o lak sabino video. Eza penza ye, ba lo bate go ba trike ye. Bota la bat o ba pesa ka bino ba profesi, bato ba lo ba anabino ki o ba sali de die, bota la bazar ba sali de mindele. Donc, ba sal de blanc. Ba zwa mukanda mindele, bango ba bimiseli bino, bango po bino botala, kango botanga, kango, boko maka ba zo, bango ba zana bango mikondi. Bango ba zo mfuka na bango bino, ba zo moni na bango bino, ba zo baby sa bino moto. Mukuna, azo sala mwana mwasi ya batu, mwbali na kufa katikila kie mapango, ye, loko la batu bakoma na bango ba zoba. Allez, bah, qui pas passé, passé à bénir, à sambé, l'on pour ma béi, à t'es, à qui trois, passé à juba, ma pangou, ou yé moko, à la pime, li, si ko, kolo, moubali, ou a koufé la ki moubali, passé à boy kopé sa yé. Skonde, moi, moi, ça n'a zo, landela, ba ma pangou na yé, parce qu'il a vérifié, on dit, mouta béi, nga zo, expliqué, nga, vraie histoire. Nege, moi, moi, ça n'a zo, landela, ba ma pangou na yé, allez, nde, si ko, passé à moukou, na komo bete ba jé. Yaka lelo, yaka lobi, a zo pé sa yé, pour passé à moukou, na yé, mou sa juba, a zo, bénéfice na yé, quoi. Donc, il y a un peu de temps pour que les gens puissent Allez, si vous avez un peu de temps, vous allez retourner parce que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps,
pasteur alobi avant na pesa on a libéré donc il faut na to sala makambo ka maka madame na Eva donc il faut to sala maka madame na Eva bongo sima bonga na peso ba document ya ba parcelle oyo mobali no atindaki. Aden njunga e, makama otana siya we zakate, pa ya kuyel makama otana siya zakate. Itali yo. Siko yo, paste ya mukuna, akamati, abandi kopimi la mwa mwasa batu bapango na ye, akomo saka na mwa mwasi wana, apwe mwa mwasi wana say nini, alubini ya mwa mwasi wana fuba sala kwa. Basala, oui, madame Osala, madame Naïve. Il y a ma tonne de fouba yoka. Il y a moi des lignes, yo a des liens. Les locaux cocota. Yenge na yo, ma fille. Mbuta Cyril Maondoubula. Yenge mbuta. Pasteur Mokuna. A lobi avant libérer ma pangu il faut basala ma kambo dame na Eva. Moi ça n'a pas préparé les. Moi ça n'a pas ma pangu na Eva. Et moi ça n'a pas kende ki. A mimelie si koyo caméra a triqué. Na ebisi yo mouni ango ya malaika. Maman nanga na ebisi binu na ebite so na larisi binu so ki. So qui va dans la santé de toutes les façons, Facebook a bloqué. Yango. Bao sala. Et ça, il a passé à Mokuna. Bangwana. Bangwana, ba sal de Dieu. Oh, bino bo bengak. Oh, mon amakan ba salak. Oh, bino bo kwa, kanaba bêtise na bango. Ya nza wozo tuna soba dokumenti kumena maboko bongo kan si batune ba koma ba faible ni baza ba faible ni esprit soko chrétien kufeli mobali ba kimela wa ba koma kutu ko boya ba soko la bango na ba fami ba okimela pa pasteur muta tse maboko so passer a tse maboko do oh non so fami ya omona ba tebe ba kufela ba mbele ba za suti na te parce qu'il y a kena pa passer a tse maboko me passer a tse maboko a baby sandeye. Kasi yon eska ba dokime koma, sko biloko mo ba yon atike lo mouno oba ngango paske na mati ya ba te ya rabango, pe sa pa pase, paste ra a beni rango. Si mabou yoko zwa. Ali yon ne ba biloko koma rabo, na fami, na basi, na ba mibal, ba yon eska ba banga raba, paste ya ba oke mimi, la paste ya makamu, paste ya zwa yango yo. Na ebi si bino vuma, etali bino na babuzo baka, etali bino na babuzo baka, to bozo kontinu kukwa ba biloko abongo, etali bino. Ya matonde ya Monika, yingi nao. Oh, bozo continue koko na ba bozo ba. En tout cas, etali bino, ndeka toloba nga ya kuyoli ba kemisa na mimanga nga mayele. Oya linga zwa mayele, azwi mayele. Oya monya ko continue na ba bêtise wana ya kulandaka ba biloko wana nyonso. Ba tuwa ba zwa kakaka ba profesi ezaka ka ba kretye kongole. Omona na YouTube ba titre ya ba video yeto ndaka azwi profesi. Azwi profesi. Kinganda azwi profesi a lobi. Kinganda azwi profesi a lobi. Kaka ba kretye kongole. Yango, jizi yang azaka kongole. Ya gatakaka ba kongole la ba profesi. Profesi moko te sala keke chose. Oka mutabi ya za profesi. O sala nini na profesi o zwa o chanja kwa. Me ba tuwa se posa men pa ba kesyon. Atuna ke, kom yo zwa ka ba profesi, siko profesi o yo zwa ka e sala e loko nini. Po Kongo e zo soufwe, ba Kongole ba na pa oma mitu, siko yo profesi na o e sala nini e loko te. Me mouta otuna ne ba kesyo wana te. Mouta otuna ba kesyo wana te. Ya bwinch, yenge ya. Batu batuna ba kesyo te. Siko na lobi, bo mouni nini wana ba loba ki na biso... mbuta nanga wili kogani. Obina sula magama le wime loko ezate. Oyebi soki eloko nini balobi ke li kolona mo yiko kutan. Sito mwona biso magambo wanati. Bo mwona pena bofane mo mulili ekoti. Babiloko wana bevenema wana esala maka. Siko mwona peple nwara sala kanyina bevenema na kimi na kati andaka kibatama. Abalobi ne kanga barido. Memondele.
Mondela obimisa ba kamera atia ye ba pena ndenge nini ko tambola ndenge nini ko changer ndenge nini doki Mondela lukaka ayeba mais peuple noir prophétie ya die ye balobi bo kima bo bata mana bandako bo kota kuto desha ba mai eza lokuta tozozela le oui mais totala makamini ko sala masoki satana die bazala banani satana die est-ce que bo sosola est-ce que bo sosola bo yoka ke Satan azo ya ko boma bino ale die azo signaler bino mais baza banani ba omi ba les deux personnes là les deux personnes Satan bolanda e audio wana vraiment soza muta mayele landa audio na kasa seka ko loba vraiment en tout cas vraiment ba congolais hein? Mais non tout le baba congolais tout le baba congolais ba ngolais ba brazzavillois tous ensemble de tous les trois pays là donc c'est ça les congolais Satan oya okanga bato, oya ozwa bango, ale okota le wime, bokota bosomba da ba mai botse na banda kuna banyini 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 bokanga ma. Donc Mondela kangi bino me bo moni on normal. Oya Mondela bo kritike soko congolais moka yena message ya prophétie ya di a pesi ba congolais bokota na bakati banda ko. Bokanga ma. Bokanga ma bino moko siko o Mondela kangi biso na problème o to vivre wa na ba confinement siko yo moko sozo tina so bino mo bo mikanga ma lisusu bien bien o ya kutu ne ya ba congolais neza ya grave na ba bougie na katanda o fe pela ya yeah, nanga paskwa vava yengi siko yo elo pena nanga na kabula na bino za ekili kambo ya eloko zana na bimisango wana to leki na biso ama kama ba bale wit wana tozi ali wit tota makamye ko leka me na bisi biloboti kana ndoko banga parce que ba tebele ba benga ba obanga buti kana bino ko banga Mondela ibi ayebi fungola ya mukili ndiye tambolaka ayebo sakana mukili ndi to baka wa bwa ba yuma Marie Hélène Salima yenge na oyaye wapi yango na kaza bomona ki mbumu yo mbuma o ba partager ki kombo nango bolobo mbuma o bison stolanda ki kombo nango bolobo oyebi nga to na landa ki mbuma oyo nana kusa bien po bomona Tona landa ki ona kanisa ki ona buwe ki nanga kolobe lango penza makasi paske yenge ya nanga muya makapaye. Iyo kuna na musala ero yo. Tona landa ki makambo ambu mabolobo na buwe ki olobe lango paske nanomu ande babaki keza na fore ekwatorial nabi. Buto kezu lango api na fore ekwatorial la onsusu. Ya uzenga bo maladi mso ye ya bana na yo kite ya na ebisio na ebite soto suka wa to na landa ki makama mbuma oyo ya na ngai situation situation la Christine yaya yingi na yo to na landa ki makama mbuma bolobo na kanisa ki mbuma ngo ne bandolo beza na forêt équatoriale ebimela kuna nga bibosu ko tokoba na forêt équatoriale onde nini vraiment toki na forêt équatoriale ndenge nini kutoki no zo mbuma bolobo esubiksa 45 maladi na kati ya nzoto ndenge moka kana plante oyo oyo ezotambula ya nini ya artemisia otolobela deja pe fois to continue ko lobela ka plante wana ezo sauver coronavirus sikoyo mbuma ya bolobo Ezo bikisa ba maladi 45 sorti de maladi na kata nzoto wa moto. Mbuma bolobo, e bikisa. Siko yoto mwona ki mbuma, ane tambula ki mbuma, wane tambule. Na vwani natabo e, mbuta mafuta pesi nga sashaba mbuma. O donk, na kishasa deja, grand frère na ye, amona, ayoka ki ango, ala sombi ango. Soki ya sombi ango, ka bolobo ndio komi wana ndio komi bolobo yangwana
Yenge mbuta na ngai kindo ndumbemba. Bolobo. Siko ngai na zio yango awa. Ndena oloba na bino. Bolobo ngo yango. Mbuma ngo yango. Mbuma bolobo. Do eza lokola. Eza lokola likasa. Siko fo teta ngo. Soko teti. Omona likasa na kata. Likasa bimisi. Mbuma. Donc, bon, moi, je suis na kati ya likasa nde obimisi suko buba bolobo wana. Sikoyo, suko bimisi yango kamati olie. Na kolia soute parce que na uto lia yango deja na tonde bon na nga vani bonasi na lie mbom yango. Siko, na lia yango na likasa. Oko lia yango sa likasa, oko lia yango pa avec likasa. Na lia yango suko mbala mo na tika na mounoko bon na likasa na mo na tika na kata mounoko. Na lie. Do yango. Je dis bien là, n'est-ce que ça fait 20 ans. N'est-ce que ça vous comprendre, bon mon andeza, ça jaune. Do yango na mbuma ona laxibino wana. Ona ti batu ba. Batinde la gibe batu na ba audio yango. Moi moi c'est na zolo baké et traité na ba carie dentaire, les autres traité na Na ba diabète, ils ont traité 45 maladies. Maintenant, il a noté 45. Imaginez-toi que 45 maladies dans 4 ans, ils ont traité sur le Kamboma. Sur le Kamboma Bolobo, 45 maladies dans 4 ans. Tabita Diomi, ya bibi, yengi. Et ça, le coup, la bambika, oyo ya bambika, oyo ya vert. Mais, il y a un squeza, et ça, jaune. Et un moko est comme le roi, ils ont comme le roi peu noir. Donc, ça, ça dépend. Et le roi, la bambika, ou un vert, ou un hein? Bambika vert. Donc, bon, bah, ils ont le roi bambika vert. Ils ont bon, moko très, très, très efficace. Ils ont bon, maman, ma casse, n'est-ce pas, si bien, on a lié qu'un lobby. On a lié un lelo. Donc, lobby, on a lié qu'un lobby, on a l'amki, parce qu'il y a un salami, salami, ming, on a tout, on a ma casse. Quand on a 6 ou 5 messages, on a aucun vertige. On a commis un angile. On a commis un angile. Yenge Mbuta. David André. Yenge. Yazan a commis un angile. En tout cas, il était sur ce qui est commis dans la partie de la Mbuta. Zan angile a retrouvé Bolobo. Donc c'est que partout mon de soka le bal lokango a retrouvant. Ana poto, qu'est-ce que nana poto na ziango? Ebi mikolo yo eza na bato. Mikolo eza na bato. Bato bakangama ki na Congo o ba luka bazonga mikolo yo. Bakangama ki kuna bazonga maleme maleme. Soko moni moto aza na Congo akangami kuna. Oyebi moto moko boye to tinda baya na bamboma oyo mboma oyo ezo traité maladi ebele na kati ya nzoto na lobi bino lobi na oyo ka na yoki bien tena oki vertige na teka mama na ngai na teka ilote na yoki vertige lobi na oki faiblesse na yebi si bino na lia ona komi lokola moto na yebi si bakobi misela nga Mike Tyson na we bakobi misela nga Michael Tyson Toko bunda na moto wana. Na Michael Tyson. Parce que ton alé on a senti force. Moko le yopi na ton on a lende na aboye. Ko banan alé mbouma. On nan na tiye loko na monokoti. Nde bo mou nan aboye. Nga de ande na abo monoko nan ye beba kati. Nde bat basako. Na outu la mkasi ko na okoko li ate. Nga yi atana na lala ki 19 verso. Ponge katani nga na ine andi mate na okepe. Na ju pondu na liye na loso. Nga monoko beba ate na liya ka er nyoso. So na lamuki na tongo tongo ifuna mela maya moto na luki loko muka muke na dona za kabom mena ebi sibino bandana liye mboma oyu bandana liye mboma oyu lobito na liye na zuma kasi na ko bengi na bino jeune fille nga fale banda ba confinement oyu banda ifuna kange suki na tike kana suki ne bele loko la suki so ya nani tondie na moto me lobito na liye kambo no senti na zuma kasi wa na kemba mona kange suki ya mike mike mike
Ya nanga Solange kia mwanga na yenge ye. Na kange suki ya mike, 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 mike. Na kange suki na za biye doki. Na bi mama ye doki za mbuma ana na liaki. Lelo na oye bisabino na kumbo bakoko na ngao na bele na eo nyonso. Ngande si bumona nga vana loba na bino vana sala ka misala na sisi misala nyonso. Apoe na liye mo iloka mkene melima ya moto nene yeko fana na vanzolo vana bino bodima. Mende na oba bino bolelo na liaki mbumona tongo na liye su elote. Dono santi na makasi moso na sisi na koke beta nzao. Na bie. Don mbuma o oh, iza pene ya so paske nga nga maladi bete na nzoto. Batu bana maladi mbuma o oh, yo kaka bomo na mbuma o. Oh. Ya ya na yoki pe banzete mo peche peche. Eza bolo makasi. Eh, ya solo eloko no sa bolo le tretaka ya. Eloko nyo soso eza bolo lo makasi. Ya mwane tretaka biso mzoto. Tinde langa ndambo. Eh, diyo na diabeti. Wana na shanti danish. Obela diabeti. Bon. Na kouti nota 3, kom sa akbo ou komi langa adres. Ya situasyon lwa, ou lobini, biso ba yindo moto, zamba na za sur nyonso yako, biki sa biso ezali, ya solo ya nanga, tozaki na biso na moyete ya kolanda ka ba mate ya moko boye ndimela po bika sala boye kwa po bika biso to bika kana nzete to bika kana matiti biso to bika kana biso na ba matiti to basala biso na ba biloko na biso oyo biloko ebele bele po bikisa biso po to konte na biso na ko bikisa ya bato moko boye te siko to koma na bamboko to koma okina ba hopitali po to bika paske to tika biso ba nzete na biso to nzo bien deja boye to peso makasi o tele mo bime o ke loko ke sala bilango ke sala ba makamlo so mono ko sala oza bien bo yebi sa bandeko na biso bo yebi sa to yebi sa bandeko na biso soki o nga na zion na kata ndako na nge kominga na kata ndako loko to banota la kaka to tala ki na ba audio menga e kominga na kata ndako donc il a kisi yo pe ko kominga na kata ndako merci d'avance nzamba pambola likamte merci hein apambola pe yo. Nabusa na bino pete lila basika. Nabusa na bino te ozabi. Yona lobi ya so na bino kabula bino eske no koka. Ana na ngo kombe ne pe so eza ba kombe a ba 30 mboma. Me ba ote kongo pe zango ba ote kongo ba bombe bele doko so manota msuka ya mambo omo omo ke na ona lobi so ke komi awa e okome la yo to sa ba makasi ya kuzwaka ba biloko yo. Ba Nigeria ba Ghana yen ba nani ba Kamerunezi ba zwaka ba biloko ofasili ya ba po ba lingaka. Pare Blaise yangu yenge na yo depuis Bruxelles hein? Yenge li ah li la basi lo en France yona lobi bata bamboka mosusu bata bekolo mosusu ba respecta ka babiloko na bango même si baza musika par rapport bamboka mais so ke na na ba shop na bona ba magazine na bango o mona bazana babiloko yo bazana babiloko ebele bazaka na bambome ebele na oloba na bino bambome ebele bazaka nango bata bamboka mususu mbuta na jama ya kapongo coronavirus eyende kolakisa vérité ya mokili kisi ya bakoko ekozwa lokum ah ya solo mbute kona virus eye pri la sa biso pena valeur akiboko kona biso valeur ya banzete na biso maladi o eye pri la sa biso ba valeur na biso mais to comprendre te to ye bate donc eye pena ko longo le sa biso na buzo ba moro boy mais batu bazo ye bate kona virus ezana pri la ki sa yo valeur na yo za nani. Valeur na yo, biso, ya wana vwama, tout sa tozonga ba mboka na biso ba olo kokoka, tout sa tozonga, parce que, na mboka na biso, okana ki ko vivre tam sou 120 ans na mokil, mais na ba mboko, 60 ans olembi,
60 olembi oyo komiso makasi komo nango bolobo lisi malanga komo nango bolobo bakangi beglise bo bayebi ke loko ezalaka kuna teme bandimi bakretien congolais bazozela bafungola beglise po bakiremercie oremercie pourquoi parce que ozalaki confiné na kati ya ndako sika ozozela nini esiko okososola tata na mwamba ya bevenema boye bakangi beglise po bayebi ke eloko moko te okende kozwa na eglise me bazozela bafungola kaka beglise nayebisi bino bomoa ndenge etonda bokomona ndenge ekotonda sika obolobo oyo okozwango osengaka meme ata merci parce que bolobo ekokosunga vi na yo ekokokolisa yo okola pene okoma kokosimba nzete banzete ebele naoloba kaka bolobo oyo te eza banzete ebele ya mboka na biso oyo eza makasi oyo epesaka biso makasi me bato bayebi biloko wana te bakoma okende tianga merci seigneur merci na eglise soki ezalaki merci na eglise ezalaki bien baka bafungola moto nyonso nayebisi bino na miso baeglise bato yango bakelelaka na bao na kati ya baeglise mpo bakebika Paris Blaise olobi nini bato wana bakendaka baeglise deja bakoma bato ya maboma ya solo tala ndenge bazobimisa ba audio ya olobaka bato bakota na bandako seigneur alobi bato nyonso sata azoya koboma bato me die alakisi ke tekhnike nini bosala mpo sata aboma bino te me eske bokososola te makambo ndenge wana comment ça fait-il seigneur azoya kotinda ba sata azoya okotela bato na bandako sika odie moto azosignale bino sika odie mpo osignale biso mpo aneka obomisa ntango te die avant osignale biso ke sata azoya koniokola biso me bomai ka mama ayeli koniokola biso te eza moma reflexion vraimen ya solo moma oyo eza moma wana moto nyonso avanda akanisa vraimen kanisa sika oyo nandenga bien kanisa nandenga bien yo oza peuple moyindo oza moto moyindo mboka oyo toya eza mboka na biso te eza mboka ya bamindele yamuya makapai mboka oyo toya eza mboka bamindele sikoyo biso totika mboka na biso ya kitoko etonda bomengo nyonso parceke mpo anini mituu na biso ekoma kosala na sisteme ya mondele moye tosala barecherche na biso eza te nzoka ne toana biloko ya boye ebele nyonyo jojo bonjour mobanga ingénieur mokolo olobi nini bolobo yango tokozwa yango wapi mama bolobo euti kini oyo ngai naya nango euti kini bolobo euti kini ekomi ninga na kati ya ndako nanga na londres na vandi awa na bolobo me euti kini me to balobelaki biso yango balobaki ezouta na foret équatoriale donc elakisi bato mpe ya congo mobimba bisika bandeko na biso baza ngai naoloba bo bato ya congo balandakanga ebele moto ya congo nyonso esika ozolandanga luka bolobo keyepa bamamo batekaka banzete bateka banzete ya babokoko tuna bango naoluka nzete ya bolobo eza ezali donc babiloko wana ezali me bokendaka kolukaka te moto nyonso aza na droit mona eloko oyo bolobo bolobo nayebisi bino eza na bololo moko bololo moko nayebisi bino kongo bololo ekosa bolo eza penda na bololo donc bololo wana ewumeli nga nali yango nakanisa na ba fuza nali yango na ba set registre me ntina aza bona osentir lolemo nanga eza toujours na bololo so mpo osisi oli yango oyo boza na congo mpo bokozwa yango so osisi kolia yango kokasa te ine bato mosusu bazala soka sisi omela congo bolalandisi sukali na monoko mpo aboma bololo wana tika bololo wana etravaille oyo na kati ya monoko tina na soi na oyo na makila na kati ya libomo na yo tika nano mwa bololo wana evanda nano ezwa na ata na yango tika bololo wana evanda mondele so amoni bolobo oyo akokamata kotravaille yango akonika yango abimisi yango babiloko mosusu parceke mboma moko deja ezosala efe siko so mondele amoni yango merci magi pontia mondele soka amoni eloko oyo ya omona yango eza bien mpona ye apre akolukasa yango barecheza somba yango nyonso akanga tana zamba yango zambe ekangamaka
Mundela kokanga zambe kanga manango doki ye moko mta komo ki kote la kuna. Pona nini biso to lingo travailler ko faire travailler mituna biso te. To yango to ye kufila na mboko yo. To kufa avant na ba mboka ono ye bisabino parce que e bazana biloko nyoso mukie oyo ekobimisa 100 milangi pa mundele awozoka ya mukie oyo abakisi produit chimique na kati ala bimisi bino milangi ba koma basali yango na matière ya bolobo tokale tout au monde tantôt ba nomono to banu ke soma na fa pharmacie balobi ma enyine et travailler na bolobo na kati ali to banu ke somba buta maya ka ole kala ndako so le kino bombe lo 3 ya bwincho bini ya ya nazo nazo tuna mbuma wana ebikisaka pe banyom pe ba bakiste ya ya babi ebikisaka 45 maladi harmoni lila basila yuzo moni babi neza kune alobeza na gambela pe na rompo e victoire donc kende bo kende kuna botinda bandeko na bino ba kende ya nango moke boko nyokola ya kuya lote parce que bakoko postele bino en même temps na ba enveloppe ezali e wuti kishasa e wuti Congo te na ba province te mais na ba province kutu soka ezaka nti wuti e garder voir même na couleur e garder na couleur nango yango e wuti e komiti a donc couleur nango pena yango yo oyo oyo balakisa biso na na ba image na yite so bozo comprendre bolobo yango yo bolobo yango yo omona donc ebikisa 45 maladi 45 maladi ezobika na voulons nous voulons savoir mama ça soigne quel genre de maladie butanga Alexandra Kasi yengi muta na lobi e soignaka 45 maladi donc maladi e bele yoza na maladi tam suko za na 4 maladi na nzoto suko yango soignaka 45 il faut to conscientiser peuple peuple na biso poto longwa na binza binza mbi po to bele la bakoko bakoko bapesa biso mayele bapesa biso sagesse bazofungola biso ba miso to bando monaka ba valeur na biso to yebaka ba valeur na bango bakoko wana bazo continue ko bimisa ke loko yango ba lobato monye loko ko bomba te lakisa pe moninga moninga musu pa bika donc ko bomba te pesa message pesa message pesa message ngato na monaki batina nga audio na partager ka message parce que nazaki na ngona na partager ka audio mais nazaki na ngona noté comme na yeba penanga lobi ah oye za mtu to zwa na biso ngoto ya partager ba bando tu na ngato zwa ngowa mais lokwa na monyo ngi komi nga na ndako dona yomona ke yopo e koko milo na kati ya ndako mbuta bienveni kampet yingi mbuta donc so ngi komi nga na kati ya ndako na nga do yopo e koko milo na kati ya ndako na yo donc ndi kona yo akene na ndenge mais ndi kona biso lila lobi kende na na gambela bien na rompo so ki nini tuna bango zo luka bolobo o luka bolobo na oye bisabino na uta ki Kishasa kalate na uta ki Congo majorite ya bani ebele surtout ba o bazanga bato na poto bakoma ko vivre na banzete ya bokoko to kansa lokwa anditi ki babosa na non donc nga pena zesu na mwimu ta obela mwona lubi siko zo bela bosa abina osomba kimatiti moko na osomba Congo bololo na siki makasa moko na ngo siki abiso ko tokisi le de makasa wana Congo bolona sik o meli fievre mbala moko kekei do bato ebele na Congo basi ba comprendre ma makambo me bato bazana bandeko na poto ba bazela maladie ko ma grave po ba kendo sale operation na suki na na hôpital ba nani basenga bango ba 380 ba 520 po ebi ke mpunda na poto ko tindela bango me bato bazana bango na makambo wana tini ba ndeko ebele te na poto ba kanisa ka bango ba kuma ko sala ba recherche bango ba bika na banzeti na nini osusu babenga kasisu o kaka o ngadiadia oyo ngadiadia o eza bolobo te bomona banzeti onka ndeza bozaka nango wana boleka kango ka wana me okipa ngo te mikoko bikiso nzoto eloko musupu ezalaka te nitenga na olia bolobo esenga nana maladi na nzoto nana nga maladi na nzoto te
Mais non, il y a bolobo. Déjà en avance, parce que attends, malade, moi, quand il y a un bébé, il y a un bébé, il y a un bébé. Ngadia dia o ezaka partout na ba château rouge na ba Brixton na biso na ba marché nyons ngadia dia o komo na ngadia dia ba tu ebele ba lia kangadia dia o za maladi te malia kango ezaka bololo na kati bololo makasi ndika ka bolobo o eza bololo etrita ka sozo ka li bomo pasi makambo ba myom wana nyonso ngadia dia mais yebisa moto moto na bezo ba comprimer ya mondelo ekota ba produit chimique wana za confiance nango. Parce qu'ils ont la dose. Baby, c'est mes lacs en bon moment, on a tout en moment, on a midi, on a pour quoi. Alobi, c'est ça. Ou ils ont la dose, au moins, ça va. Tes petits colas, tes petits colas, ils ont la case, ils ont la case. Ils ont la bien à cola, hein. Ils ont la bien à cola. Ngadiadia, ngadiadia, ils ont ngadiadia. Ngadiadia, ils ont ngadiadia. Gadia na ebi nanga ngote na français eh ya bambo na biso na ebi nanga te na français so ezani mais ezan gadia peut-être na ebi na bosani gadia dia o na bato ba yoka ba règles douloureuses ba nini ba gadia dia si ko moto mosusu azelaka a eta na ye e se gravé ali sima banzuluka o no zo gadia dia wapi no zo si ko tongo ko liango o mone sungi yote o bando finga ba nzeta ba koko. Tu as des salariés qui sont en train de se faire, ils sont en système de se faire. Ils petit, j'ai goûté ça au carbone, ça requiert une tension. Il y a un maton de tout le monde. Colande les casses. Mais ngadia de ya matono lubi ngadia de zanini. Babiloko oyo, eza mikolo nyonso, soko zuita, soko kanisi yango. Eza teko tous les jours de votre vie, quoi. Non. Soko kanisi ki zali, ozio bwa ki nakata monokoli, oza no maladite. Et à mon cas, quand je vends au canis, il y a un château rouge, un château d'osso, un château nini, il y a un marché, un abisso, un marché, il y a un africain, il y a soko leki ka kuna omoni yango osombi yango otsango na ndako e mo vandi mai matana bodolo wana otafu no lio lio machamo machamo omeli e vai no na kata nzoto omona ta mususu ovanda pe wana obela kati lo omote ya malaika moni ngadede ya kana chatu rouge hypertension artérielle na diabète oui. Oh, yaya matondo, kola ezaka likasu o yaya matondo. Loko la mwaya anke nekomona o ezana note, anatanda to lobi ke ngadja de ezana ango. Yo wamo na mimi la bino ngadia ya pe parce que sona komando e komite ngadia ya pe e soanya ozana e loko e soanya reza kaka pembe na makolo na yo mosu ki noko sote kuno ki no zongo musika me o leka traitement na pembe na wana mumbanga ingénieur mokolo tu na maso bolobo na français zani papa ngana ki loko luka su bolobo na français. Et là, on a bien encore à Siko, car tu es bien que tu existes à Siko. Tu sais la recherche, il n'y a pas de français. Et ça, qui est na biso ya bako na biso ne n'y a pas de bon français. Comme on est les autres, on est retrouvant, on est mon délai, on est en combo. Mon délai, c'est la gâte. À mon élo, comment vous traitez Bafrique, il y a qui a joué en gros, il y a personne au combo. C'est quoi pour les moments, il y a un combo, on a biso, moro, bolobo. Bolobo. Donc, surtout, ni bolobo. Ne pas là, c'est un français, vraiment, éviter parce qu'il y a un français. Ba français était mon salon, on a appelé ba moni en goti. Non, on a dit que français soka moni en go. Bon, mon appena qui est médicament ou ba salon, on a basé à bolobo. Bon, mon tout le monde en jour. Tout le monde en jour. Allez, tout comme fier. Oh, ok, son mon magasin. Mais oui, monsieur, quand il combien de produits chimiques dans la carte. Si vous avez tout le monde, ça y est, et ça n'a bolobo na carte. Non, on a battu le raga. Ba salon, on a la base, il y a plante, il y a souris, il y a nini. À la loe vera. Tu es comme on a le raga, la loe vera, il y a un moko.
Mama ko luka loko te mundele sa mélanger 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 alingana ki noko somo o neti soko tie maya moto ya foko ta kioko soma nini mo basala ngo na plante ya matiti soki ya tis soki non mama matiti wana ndenga na ngo besoin na besoin te ko mundele sa sala ngo na mélange moko bosa petit atia ngo poison retardé ndenga ki noko zoa non o yo boy mundela ko nika nika ngo mélange on sonne loko nini ale ba tie libi ngo comprimé Menzoka ne yo zika bo tafuni ya mbala moko kako media ona bololo wana ile kemba mwi banzo travailler nti ngana ntona media ona bina olie lokote comme ça na pesa ngo espace travailler et travailler et travailler na nzoto ah buta Cyril alobi kola eza likazu mais ngadia dia kombo na mona français za te parce que za ba français te ba yebi ngote Mbuta, donc c'est que y a ma tonne a raison. Mbuta ma foute à l'obi comme on a un petit cola. Donc il colle les alikas ou à l'engager la soupe à petit cola. Mbuta, donc il y a un petit cola. Cola, likas. Ngadia y a petit cola. Donc il y a ma tonne bravo quoi. Ah, ya matondo e, petit cola. Mais, comme l'on ngadia dia. Donc, eza bololo makasi ngadia de l'on la zem, bata zem bo yana doate boli ngadia de sozan zem. Ya Linda Bastelo yengi, olubi non scientifique na weza nini? Garginia cola. Ah, autrement dit petit cola. Ok, ma tonde na bino na koloka. En tout cas, vraiment. Donc, c'est ça. Yango wana. Biloko oyo yango wana yekomi sa biso bampaka. Mais, et bon sa biso ba santé. Et traiter biso nzoto to za la nzoto toujours kitoko toko la bien mais les autres comme nona to comme lemba 60 ans au mono so bando préparer déjà kokufa 65 ans 70 ans bato ba noni malade koti nzoto hypertension tension mais nzoka ne oleka ka banzeta ba bambo ma tension pour ezwa yo to leka ngo ka wana olinga ngo te parce que za okima ngo pour za bololo te parce que mbuta c'est vrai parce que cola et loko nyonso o ezaka bololo makasi hein biso loko en anglais loko nyonso ezaka na bololo babenga bita donc en français bon on va dire encore cola parce que ezaka bololo donc c'est vrai cause la petit cola na cola pour ça bilo na bango te do ba faciliter ka boka ba pe bim na kombo quoi ba faciliter encore bon donc ibande ko yona utso loba to luka biloko même ata nini auto kozwa ngote bolo boto kozwa ngole loti peut-être ko iko melo le loti mais lukango oui ba West African ba benga ngo kola ya malaika nzuma suko kozwa na oyote bolo boko kozwa ngona noté en attendant, il y a des gens partout au Kenya, au Mona Nin, au Mona Ngadiadi. Autrement dit, petit cola. Au Mona Ngadiadi. Ils ont un bololo, ma casse, ils ont un bololo. Donc, si vous avez un temps, même à 30 minutes, vous avez un lire et vous avez même kata moko. Vous avez kata moko, une fois dans la semaine, vous avez un moko. Ya Mumbemba. Florence la fleur du monde. Ya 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 Mumbemba. Nini kaka da fleur du monde. Yenge no ya na ngai. Sikoyo. Kaka ngadiadia. You are bien. Nene tisafu alobi aliaka na ye. Ngadiadia tous les jours. Donc.
Yo, aux anapom vomate. Les bourmons, ni ni ni, n'a évité ça aux anapom parce que. Ya Florence l'affaire au lobini, n'a pas nanga. Ya la n'a pas zakawanati. Bon, tu en as pris sur casse. 0 70 0 78 41 72 97 70. Donc, Yomoro au Bandela aussi sont Yomoro. Il y a un lobby, hein, donc, Oyo, Ozoango. Oyo, moussou, sonde, Ozoango, passe. Mais où t'en as Congo, Ezali, pour Ozoango. Mais en attendant, Ngadia, dia, Eza. Non, et puis, Sabino, Ngadia, des années, et puis, y a un amoureux, maman internationale. Na France. Yeso, ok, nanda, koné, na Mesa. Nde, bat, botte, la, bateau, babilo, a yé, bisou, benali, na, Ngadia. Liana, non, Ngadia, dia. Donc, a yé, son, Ngadia, dia. A misana omo na yisi mamwe yo bololo yo yo kangote abina misana a misana na yisi bino nga mona ki bango bololo tamso so na lion lelo na lion tamso so ata une semaine après bololo donc mais si ko batu mususu bazela ka santé bébé ale sima banzo loka biloko yo si ko tongi ko traiter to bando condamné biloko oyo ah moni alia kangadia dia Ye wana zo komela biso alia kangadiadi. Ya Florence la fleur yo na yebi yo foli yango. Yo amona bakokoti. Abi aza na problème ali bomote. Aza na problème ali bomote. Me babiloko ezaka tango bandize misika ndeko lia ngote. Parce que bololo nyonso e na kati ezaka très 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 efficace. E loko nyonso eza bololo. E kukubula opi na zemi bimisi yango. Donc, il faut avoir la bonne santé. Vous avez la zémité. Vous avez la bonne santé, peut-être tout ça, mais vous avez la zémité. Mais dans le lobby, vous avez efficace pour vous mettre dans le monde. Mais vous avez la bonne santé, vous avez la bonne santé. Vous avez la bonne santé, vous avez la bonne santé. Vous avez la bonne santé, vous avez la bonne santé. Vous avez la bonne santé. Mais banda bango batikela biso ba biloko ko ko bisa biso to beta ngu to pe kara to kipa ngote o mona pe na bato bateka ka ba biloko na ba na ba ba wenzi baza ba malere baza ka bato mo ya pasi po to pe sa ngo valeur te mais o mona ba pharmacien ba nginda isa ya Congo mbuta yenge nao ba pharmacien baza bien baza na ba mbongo mais bato ba oteka ba nzeta boko baza ba tapasi parce que ba nzeta oteka ezaka ngo te ma moins cher ali ba somba ngo pe rare bato ba respecter on peut être na osomba ce que toi bato ba respecter on peut être na osomba moi bi bombe baza normal les pour pas continuer comme ça des pour rechercher mon sous mais tozaka toujours mingi mi tozaka na ba o kaka ba koko batike la biso mais to beta ngo kaka donc bozana long longévité wana longue vie ozana ngo pembe na yo mais to koka ngo te to lukaka eloko yo bomo lobby to luka eloko yo ko humisa na mokilité yango to ambrasa Et l'eau que vous misez à bisoto, mon amotonio, ça, anna bakis na katandako, amela bamboma. Mais, et l'eau que, oh, tant que vous en avez bonne santé pour comment la bamboma, t'es na katandako bakis. Bi l'eau que vous avez bololo, fallait au boca, moi, t'as malé, malé, mais la katandzoto. Oui, soit y'a bisi mondele, l'eau que vous soignez, n'a bisi mondele, vous en avez un paquet, pas bando, l'eau que l'on solution, monsieur, y'a banoté comme. Ah, bando, ça, on a des monsieur. Mais biso, même matin, on a le babo, même matin, bo yo, quand on a bisi, mais ça, difficile. Peuple moyindo azaka na difficulté ya biloko e koko soigner ye. Yango to ba yebisi a komisa moto moya mona ka te pa yebi ete zo abota ma wa azana facilité na ngopo azo mona yete donc a yebi e pété mais yeto ba yebisi ndime la na facilité atika na ngobongo parce que a mona yete. Jokiwa. Yenge na. Bon dimanche à vous aussi. Oyo. Omo na ngo pembe na yondeko. Banda ko loka ngo lelo poto umela. To mona bakoko na biso. To mona bakoko ya bakoko na biso. To liya ka babiloko na biso aboye. To luka babiloko na biso aboye. E osa ya biso ke to umela na mokili. So to liya ka biloko na biso aboye. To ko umela na mokili. No ebi sabino. Bo omo na bibembe pe na bapante wane ko kita.
to mona bibembe ko kita babilo musu neutraliser ka système en zoto na biso to koti ba maladie parce que to bosa na kolera babilo ko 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 traiter biso yo ba maladie koti ba to be na bakati ba nzoto ba congolais bele bazana ba santé ki to kote mutu nyo sa sana mwa iloko ni moko maladie ni moko boya moki na kata nzoto ekanga mai mutu nyo sa sana mwa maladie meto ba lobino ki iloko o ezo traiter plus de 45 maladies na kata nzoto bolobo. Donc, il y a des maladies qui sont en retraite. Parce que, imaginez qu'on a une bonne santé pour le moment. Bana na biso, ba gène na biso. Ba za bonne santé pour le moment. Si ko liye bise ki liya kan boma, o yo zana wana ndako, ata une semaine apo opesi mwa anon boma, o liya. Ata bo itala kaya wana omeli, omeli, ekeyi. Ne ba meli zana biso ba ki siko, ba kinini. Bo lo lwande wana, meso mwa anon zana malaria, ba lbe omeli la kinini. Ya bololo makas o meli sa ye hein? Pi ya ko mela ngo pa za chwate kimbiolongo oui kimbiolongo esali saka to ana biloko ebele mbuta to ana biloko ebele esali saka biso me to beta ngo kara to kipara biloko na biso te lengo lelo tozo kufa peneza mami ngo bonde tozo kufa boy. To kufa pamba po to aba zoba. To kufa pamba po to aba zoba to komba bon appétit. Babiloko aboye deja tan yo zaki non. Bato baliaka korone zwa ote. Coronavirus eko ye ba yote coronavirus na yo bokabwani. To liye biloko na coronavirus bokabwani. Donc oko bima no soko kocho zwi kanga dena no bwaki na munoko. O bimi na okocho zwi soki bolobo no bwaki na kata munoko. Donc bokabwani na ba coronavirus. Donc il y a un autre balobaki au Bafouki, ça passe pour bien la maladie mususu. Ba yebi, mais au hasard ti na te ake bon appétit. Au hasard ti na te ake ki ake mo bobé. Mais au yebi, kende luka ngadia dia, anatana na uzi bolobote, kende ko luka ngadia dia. Kende luka ngadia dia, soko uzi ngadia dia, banda ko lia ka ngadia dia malé malé. Eko traité yo nzoto, eko traité pe na ba coronavirus. Ngadia dia. Donc, ezaka makasi, pine ezaka makasi. Mais, tota, ango, totira attention, na biso te baki mbiolongo. Mbuta baki mbiolongo et traita ba maladi mosusu. Baki mbiolongo wana. Et traita ba maladi mosusu. Komi sa amibali pe makasi. Donc, c'est ça. To wana babiloko e beleza efficace. Koto wumela na biso na mokili. Omboni ba koko na biso. O ba ye baka ba nzete. Ba bande ko wumela. Ba yoko komo kufa na ba soufanso ya ba produits chimiques. Omona koko a mokolo a zo bela. Oka yo ba ebisi oke. Okay. Pesa ka ekisa attention. Ay, parce que pesa ekisa attention ka. Ye pa komo mena ba komprime. Pesa ka ekisa attention. Donc, ba mama na biso ebele lelo. Ba zana biloko ebi ki sa biso peme na ba ngome. Ba mama ba kosama. Na ba bana na ba bota ya ba zoba. Ba ngombe ba kosama. Oka zana poto. A otini la mama ne zaka na kongo kisi. Donc, kiso ya ba produits chimiques. Ya otini la mama ne zana na mabele. Kune sika ba nzete zali. A otini la mama ne ekisi. Ya poto. Batu msusu bazana Afrika, bazobika na bakisi, batu batokomisa, bandero na biso miyibi. Nakata babisika basala. Yo sala an hôpital, uzana ni edu sonete, yibi langa ba nivakini ko. Yibi langa bakisi ko, meto zana bakisi ko, eleki makasi ko, leka bakisi oto yibi sa raba, ninga ba yibi la rabiso. Oka so ndi, oyanga kamarani mwaza na fonsi, yo langa bakisi, ya zula ko ba poison retardé kwa. Yo mwona kata ndako kreya farmasia mwoneni, nakati anda kuzana tu nakati anda kubakisi nyoso ezali o yiba na hospital o tinda baninga ba yibela ko na hospital mais ozanga biloko wana otia ba poison retardé otia nakati anda kuna mais ba oyo ozanga ngote ba oyo ezayote mais eloko yonde ezo kota ko nakati nzoto moke moke zo zo place zo zo place zo ata maladi mo kane ko beto makasi tangu ekuta banti oyo maladi wana ebeto te. Ato kane ko bela ndenge nini. Tango ekuta biloko na kati. E obito te omu na kwa uzaka na santa bie. Ata likambwe yele o ndenge nini. Oya kwa uzo resiste na likambwa omu. Paske otiaka banti. Otiaka ba kongo bololo. Donc otiaka ba bololo na kati anzoto no ya naturel. Bololo naturel yotaka. Ki nini te ya bololo oyo etreke. Me otiaka ba bololo oyo. Do bandeko. To ye bakie. E loko e biki sa abiso. Ba to zana ngo. Tozana ngo me to tala kango te. Lelo to luka biloko na biso na to bika ka parono de na mutu wana te la jezi te.
tobi kaka na kombo na yete bandeko to se trompa misa pas si bon moto comprendre yango ndeko na ngamoko to lo bato na moment ya réflexion au vanda au kanisa kanisa nanu sikoyo soki zalaki bien ne ba lelo dimanche nde to kenda ki église pourquoi ba baba ba moto musozo yebisa ngai hein yes ta solo lo bini na yebisa ki libota boza na bakisi ya bokoko nini bozali ko komitungisa vraiment ya solo moto mo a yebisi nga lobi bana kanda ne bakangi be église parce que pourquoi batiki bopital ya kosala fallait pe batika be église ya kofungwama po bo église epeza lokola bopital po bato bakenda kozwaka ba traitement na bakati ya be église yango bato bana bakanda nde bakangi be église parce que bakenda kozwaka traitement traitement o ebebisa bato mito traitement yango lokola kozwaka na be église mito eza normalité mito ebeba mito ebeba ba yebi batiki hôpital po ba pesa bino kisa omela po obika bakangi église mais yo peuple africain biso ba congolais toza contre de bakangi église fallait que ne bika ni na kati église so monde la ebe ko bika na kati église nga nga dika ba omo ba nga ba ke kota ona bomo na minde ba omo ba kota na ba bimisi bino libanda mais ba yebi ke libiki za kuna te bino so boza libanda so za ma kende na hôpital kende zo traitement na hôpital kende zo traitement ba autre to na hôpital ya poison retardé obiki lelo me bakoti sio ba poison na kati nzoto na oyebi so ndeko bakoti sio ba tuki tuki ba poison siko fo kota ngo ba anti poison obelo ki hôpital ba traité na ba anti ba poison retardé siko fo kota siko ba anti poison na kati ali male male mo zo kota ngo ba ndo bimisa ngo na toilette po ba bloka bololo mingi za so zo lia ngo pe lembisa pe na libomo ko pe e kombolo système na kati e kombolo système. Ah, ya solo ya nanga situation la somo église ba nako bigisa nde ba tebele ba vima ma bomote. Ba tebele ba oka miko opacité, ba tebele ba beba makoloti. Lelo ba ndeko na biso ebele oka makolo pasi. Ah nga makolo, ah nga mokongo otala za gene. Sikundi zo continuer bon za si yo oko kosala 100 ans na mokili. So za de na 40 50 ans, 55 ans 60 oyo ka da makolo pasi. Sikuto ngoko na 100 ans makolo ngwe za ndeni. Siko na minute o banda ko luka ba gardien die soko koka kango te yeko la koka na zata na ndako nona tungo longo te ya ko tungo po o koti sa banti poison e détruire ba poison nyo so ba koti sa koti sa biso yongwe ko mukongo pasi makolo pasi lukika mutu nyo so wana ba tunyo so koma malade masoko pasi po tali bon ba poison ba koti sa bato siko yo banda kota biloko yo batibele babe baton zoka mukompasi momo ko na potali bom mukompasi mukompasi potali bom eloko e traité potali bom noni ba okato mutuku ta bima ngane eloko wana na sima bakati yam donc ba katu eloko mo bozeni na kata nzoto no fali pe bima to kani biso bazongi sakango ko zongi sa biso na bokoko iza na sisem bazongi sakango fini kaka boyusimbi ezongi pe mamo e bimo sute Claude ka kambando matondo nayo biso na bokoko nyonso o nyonso eza maladi e kreya makana mwana Kongo eza na ndenge basalisaka maladi o nyonso e kreya makana mwana Kongo na mabeye na biso ekosalisama esalisama na mabeye na biso na banzete na biso esalisama me awa ba maladi mosusu ya bango esalisama te parce que eyebi biso te eyebi yango te me biso oyo nyonso ekozwa na kati ya nzoto na yo soki eza maladi eyebani na kibokoko na biso esalisama na banzete na biso banzete na biso toza nango esalisaka ba maladi ebele nde balobi pi de 45 maladi kaka na bolobo soko imagine ko lie bol neti nga na lie bolobo lelo lobi na olia ngaliadi apo ta msu 3 jours apre na meli Kongo bololo apo na melango na tongo nga na melate ko na meli na tongo na meli na poko nono na kaka info sosi na meli bongo esili na bon appétit olia kitoko olia bien aliozano na santa bien ato za monene ozano na santa bien yon ya na nganga moyombo wa ye monene na biya na olia kaka ba babite kuteko parce que toza bongo bilo na biso esala biso bien et puis ça refond la biso li bongo lié ozano bonne santé ohano kitoko mama Afrika ya nza olobi
Ndenge na meli Congo bololo mingi depuis corona, tension nanga ikiti ata médecin azokamo. Ah bon? Ah ya yeah, na sepeli ndo lobi boy. Omoni to lobi corona o yepe na kobikisa biso na banzete eh. Corona o yepe na kolakisa bato. Ya yeah, Solange ki ya mwangana. O loba nini? Café P. O tu na question po na café. Mumbanga, ingénieur, Olobini, merci mingi. Yaya, il faut kozwa connaissance ya boko kwa. Milaka mingi, moringa, mkunga, mvuluzi. Moringa pe. Moringa kutu mema tana biloko. Miso oza kanongona ndako ya poussière, so olamba biloko, tsa wana kata biloko olia. Comme ça, au laisse on peut banner dans un dégât au Yaroulia. Donc, Moringa, toi, on a biloque et belé. Toi, on a biloque et belé bandé. Pour tout ou, mais on a bisou dans mon kilto, mais on a non. Kosenga aide dans côté babilo, on a bisou. Tout qui met la nan d'un côté, on a bisou. A toi, a bonne santé, n'en au banon de. Même aux a bonne santé, kendeko loka. A toi, a bonne santé, loka en haut. Cause la tine saute koto maladie parce qu'il est koto maladie. Bilia les autres, lia en a bamboka, oh. Eza babilia ya moko ifoto yebaka biloko nino tote. Ya ya olobi eza ki question ya kafe. Kafe eza ramakasi. Kafe eza kape bien mena. Ebite so etre taka sante. Eh? Ebite kom sa bato ba ota la ba repondre. Kafe etre taka nini. Bambuta eh. Bambuta kongole. Kafe. Kafe na ebi kepesa ramakasi po muta la late po eza rana kafe yi na kati. Puis ça a mis au gars, mis au macas. Mais, n'évitez na na malade, soit et traitani. Et puis ça a macas, soit et puis que ça a quelque chose dans la poche ou là, la thé, mais là, café, y'a un monde à baminé, mais là, café ming. Donc, pour puis c'est macas à la thé. Manzanza mac, otuni nini, moringa, tolo bla moringa, mouinga thé. Moringa, eza matiti, moro, eza bien pour la santé. Eza oza maladi, eza oza maladi te, ukome la wana ti, eza kuma kombo bia moringa. Ah, utune eza kafe, eza puna bololo, nde kafe za bololo pona omela, me wii, eza ka bien. Kafe za ka bien pona motupe, ya ka bien. Yon mon apé café ba lingwa pe sango ba na te, eh, parce que zara lokwa na mwa ni na kati koko langu isape. Donc, luka moringa, eza moringa. Oui, café pe sou mta ome la omi ye bongi sa aposwa nzoto. Moringa yango toko zwa yango wapi yaya. Moringa eza ana poto. Moringa eza teki o, eza ka na kongo na poto se koma. Parce que na mundele pe sa yeba moringa. Mais ça va bien, on a besoin de faire un boca. Ewing, la kisa, nga. Ewing, n'a la kisa, Ewing, nga. Oyo. Ah, il y a l'eau, il y a un besoin, on besoin de comprendre les questions. Oh, il y a un pour la digestion, pe café. Café, pe il y aura bien pour la digestion. Pour les misali bon. Bandeko, donc, vraiment, nakan sa, matéa oye sunga biso, matéa oye e ope sa biso, ma yele. La kisanga moringa. Naza moringa, ah, te na anna mouna kata cuisine. Gas konne na sala video, na rana respi na bino bolanda anga ike. Na tika na telemi na ke na yeko zwa nga na nazanga so na vandi lo ba bala sima na olaksa yo. To longo la. E longo la ka fatigi kafe. Moringa. Otia na biloko ya kolia. Exemple nini pondu.
Ndunda Moringa. Moringa batia na biloko olia oye mo biloko ni temono na dit olamba fumbo bwa ki mo moringa na kati olamba pondo ti mo moringa na kati olamba peni ti balegimo ti moringa na kati nga vraiment bande ko na ebisi bino kafe na melanga nga kafe ti nga melanga nga kafe ti na ebiki za bien na poso na ebiki za bien pesa makasi na ebiki za bien nga pesa somo de na kati ndako na nga vina nga o meni na ba ti hein te so mais la café on est bébé qui café zarati so que toujours on est on a kena non ça va course nabi ah na so maka café ndé ka bato ya mon peuple mais la café donc nga pena na so na bisi na mela café na course mais bato ya tension artérielle ba koki ko mela mingi té na journée eza déconseillé ah mais la ni kati ah mais la carte hein sous les arts des conseillers donc comme il a nos cartes gars mais on a café t'es gars mais on a thé na thé ou on a le bloc et belle au tien la carte moringa bouloukoto na goutte na bouloukoto kuto ça qui m'a bimba bouloukoto nini bani la ya thé zébélé mais café pensa faut man épicé bien son épicé mais la café na bas on a son baby qui va au camp on a mis la café thé mais na ne qui la n'angote nana nga nekila nango te me nalinga nanga ka komela te na melati donc ya solo bandeko nanga makambo to loba eza makambo fale to yeba kango mikolo na biso nyonso to yeba ka makambo oyo parce que yango nimte sunga ka ba santé na biso ba santé na biso eza na risque na bamboka oyo ba santé na biso eza na ba risque to wumela te to kufa avant na biloko ya kolia ya mabe na kokima ka ba biloko ko sukola biso système to kufa avant mingi ba okufa kufa na bango avant okani no kufa avant te moringa na yeba kite merci ya ok matondo na yope moringa eza so ke luka surtout pa ba jamaïcain au mona ngo hein ki luka kafe za ka bien mingi mingi te et moi ça attention na melango te mbuta kasi nga vo mona yebisi bino na yebite na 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 melanga ngoti donc bato ebele vraiment to kufa na ba moment o falo kufa te o komisa nzoto no faible na moment o nzoto ko koma faible te aussi la force na yum to koza no makasi parce que to ni ngotia ba biro na biso te po ba bangisa biso biro na biso baloba ke ezanga dose excuse ba pesa biso ka na biro na biso ezaka moko biro na biso ba ya ba koko ezanga dose sikoyo bato ya mayele o boye kotanga na mboka mindeli boye koli nini po boye bakosala biloko na biso koma na ba dose nga na otu yebisa bino ke so oza maladi makasi ozwe loko oyo te ma maladi seza ona nzoto lia ngota 3 olieta de na tongo de na poko biko lieta de na tongo na poko avola lo lie moko eza ka dose ti nga na lie nanga ka moko paske nanga nanga na ba maladi te nanga nanga ne loko te na lie nanga moko na tongo tamso na kolia na poko minga za bonti nga liaka moko loba lobiso na kolia so moko mine si bobi na liaki moko na tongo lilope na tongo na lie moko siko fona lekisa so semenu eleka apwe semenu na petete na kolia so moko o nde ezabo na zako nga so yena ndako na kukuta ngoba ndamu ndamu na zata msumu na ngajia na nde ezabo na kati ngo katikati na lie katikati na tiki katikati msusu alitona ukipo na tia ngoka na fenetra kuizini doto na umono ngoka wane na osa msala mbamo na jo msusu katikati wana tisu na mbamo na katikati don Diti kama mwa bombo bo na kata mwono maigre za bolo lo mwoto mwaka wani vanyi na mwono masha mwale malembi. Moringa iza laka ya poussière to moringa iza ya nzete. Me ya basala ngope ya poussière na ngope na utaka na ba neti na ba te. Me iza matiti. Moringa iza matiti ya no ya ver. Ya apwe live please kanga foto ya moringa pona. Okay. Na otinde la oya ya mbeba. Ba jamaike ba benga kango moringa nini. Ba benga oka moringa. Ba jamaike ba benga oka moringa. Nga ipe na melaka kafete kaka te nde na melaka. Ba jamaike ba benga oka. Ezaka moringa. Ba chanja ngo te. Ezaka moringa. Ebi sa malaje bele moringa na nzoto na biso. Eswanya la biso ba makila.
Natindi photo ya moringa na message ya yaya mbom yaya mboma. Ah, otindi le photo ya ya mboma. Ok. Eko makama beso ki o melange. Kasi wana skota on yomo yebi foti oti ke kar. Ta on meli moringa non na tongo ou komi te. À la pouille air mongonde au juste soit à moi l'eau sous au lier donc au lundi salan sa te mélanger te donc c'est ça moringa ezaba eza déjà nzete ton nzete déjà nzete donc ebimisa nzete eza na matiti eza na mboma parce que mboma na mote bota lika ebimisa likso e fuma meko ebimisi likasa donc c'est ça donc au komo na moringa msusu ya mboma au komo na moringa msusu ya lititi au komo na moringa msusu ta msusu nzete nango. Si koyo oya nzete na ngonde tinga izaka na kuteno kini poussière enzi e makasa na kawusi ngo na fini yango alimo na tiro na tina na patient ngo na meli donc iza bon to na banzete bele lelo vraiment na ninga to lobla mimi kama kama biloko mi bale so boni banzete na sa le mission banzete na laksabino banzete o ebik sa biso banzete ebik sa nzoto na biso okomela onongo nyoso te ko lelo mili nzeta moringa lelo meli ngadia lelo non mais to ye baka ki eza necessaire na kati ba santé na biso to mila ngo malem oye baka eza laka so kutani na ngadia te même kata kazu li kazu donc ba to za biloko ebele oye ko sa biso bien ki to za la bonne santé parce que mingi na lo bana bino ba baby mingi to za malade mingi to za penza ya ko beba na kati awa na ba poto oye to ki mande na dan li felo. Donc ni to okata paradis to ya li felo. Eh, to yande li felo vraiment avant to yaka komiti ka kwa. Ba bon appétit to yaka vraiment kotika ba jo abiso. Ba to ba bébé ebele awa. Omona furi tamso ba tumso ba okufa pasi na kozanga koyeba. Mais si ko biso awa to zo kufa na bozoba. To kufa na bozoba. Bon même atana ote ya bona yebisi bino eloko ezaka vrai ezalaka na difficulté pour nos salango. Il y a une difficulté même à tête lobi makaba ba moringa tobi makama bangadia ya mekene kaka obi makana ndako lobi kene kiluka nganga ngadia non faut ça ngofozale et loko kaka eza vrai et ça une difficulté pas pepe noir ya ye ekokobi ki se e complica ke makasi mais et loko ekobi ki sauté bela ka wana ke pa docteur akomela o ki se ba tension ndoko bano boka paka ozoe bateau boka poison na nzoto bela kaka kene mona docteur bela kino mona docteur akomela o ki se tension komo banga po mikolo so ebiso ke so melango to ko pike crise ko sala arrêt cardiaque ale komo ko banga komo melango pa pa mais ko po koma na niveau wana te ba ebiso ke se préserver bana oyo belo onyo sala mais o mona za parce que o mona lelo. Mais bande on a mis sur moi mais la tension lobby peut pas zaki na bonne santé kaka comme kaka la légal la muki maman yo ki beta ki ba biso sikre za ko mata oui c'est ça coûte le gamba sikre donc o ekita ka be sikre et ki ti saka sikre no za normal et loko yo oyo nanga diadi na oyo bolobo o mona sikre no za normal sikre no zongi bien donc babi loko ono so bololo ndege ya nza wa utolo baki ameli ba kongo bololo donc anke na tension ikiti e komi bien donc no yip sabino bi loko ebik sa biso poto wume la na mokile bandeko ko wume na mokile zate ko oki anga kitamba na moto ofukami mabolongo do ekomi noir nga mabolongo nga ya pembe isa bien mabolongo ekomi noir ale ozole la bikisanga na na pusa na zala bonne santé non au yokate obika lande wana te obika kene na chateau rouge kene luka nini oyo nga ko tuna zo mela deja te moringa siko eh yo mabe yo le kili biso bonene David et André Andres eh komo no ya compliqué yo oza komo ba suédois bieni André za ka André yo beti ngo ba phrase ya ba Z na ba E na ba G eh siko yo Muni muni ya kuna mwome la moringa na ye. Azaki na moringa na ye. Me, ba moringa na ye sabino la bandaku. E wume la kapwe sila. Paske kara moko ko beta. Mema to sonu wono beta ngo kara. Omona kaka la mwoto la oba sutu adelili njonga. Azana moringa na ndaku. Kara oya kaka yep sanga na kifanta. Ye ya ngana ana moringa na nga. Me melati. Melaka kwa mikonyoso. Mete. Amela mikonyoso tu te.
Lobaka pona ba magasin de kangami kangami me beta ngo atan internet beta ngo mona ngo même atana ba bengani Amazon lobaka beta moringa o mona moringa e soigna ka maladi e belé na nzoto na biso no yeb sabino ba biloko no se soigna ka maladi e belé o za bien o koma bonne santé zo matea oyo partager pa moninga to tika kolela ba bibebe to mona ba gané ba kufa pa en pamba te Osobanda kufa pamba te ngato mona po biso to mona naka ba kufa pamba te ba Nigeria ba Cameroun ba kole to kufa ka to parce que to banga ka komela ba biloko na biso banzete ba kosa biso za na ba dose te za na ngona ba dose bo loko kwa moringa so ba bino te na ngweza suko tsa ona kata te omeli ali dose nini to loka dose bo ba pesa biso dose za mabe détruire eza poino polonais Signifie André. Ah. Nazana. Pologne. Yay. Ah bon? Oh là, n'a pas de Pologne. Ok. Donc. Bote ne bino kuna ba Pologne. Et là, c'est mon dire. Yay, yay, yingi na yoa. Maladie a. Maladie misusu. Torobi kanantite tombo manine. Bamboma o kato oloba te yae. Bamboma o to oloba. Mila kango, liya kango, masha kango. Do tafuna kango. Bolobo, balobi etre taka. Plus de 45 maladi. Nga dia dia. System na yo emesa na na biloko oyo. System na yo. So zan kisa mundele na pe kisi yo te bo ka kisa mundele. Kan ebi so te bo ka kisa mundele. Me, tike kar. Eh? So mela ki kisa mundele. Le kisa e kar moko boye. Ala pwe. Attends, après 4 heures du temps, bien 5 heures du temps, tu as vu le nom en boca. Tu as vu le nom en boca. Les qui sont écarts, après tu as vu le nom en boca dans 4 ans. Au moins, un jour, non, le bano, ceux qui peuvent nous respecter, au lieu de le nom, au moins, un jour, ceux qui sont médecins, avant de le nom, la roba qui se voit. Au moins, quand on a commis bien, au moins, quand on a l'autre qui se moque, à Pissao. Au moins, quand on a commis bien, à l'autre qui se moque, le connaît ce traité, au lieu de le nom, il y a des. Matondo na opia nanga souvent ke monga. Palace l'avantageuse des a de nani de Ajibel. Merci na opia. Donc biloko oyo bomona ka bambuma o ka bambuma ka bomona leti bambuma ka ka to neglijaka. Eza na Château Rouge oyo. O lia ka o mi la ba moringa. Ome la ba Congo bololo. Ozome la ba tangawis. Babilo kwa na nyonso. Tango zo sale la ka on. Sistem na yo ye biango. E koti na kata nzoto no ye vanzi. Ato zaka na ba kisi o mundela pesa yo. Ye baka ko tike kar ya o baksa biloko ya yo ya naturel. O biloko ya naturel. Ye bako baksa on na kata nzoto na yo. Oko mona. Lobi. Bolimbi si muta kote nga na linye. O mona lobi lobi. Baolo la bakisi wana ba bakisi la baolo la ngo moko doki misana na biloka te za bololo ko banga bololo te e bomakati e bomakati na bisibino nga mo avana lo le loko na mikaza ko sala experience nga moko mona o de bololo me bololo wana yona esko bien na nzoto bien doki bololo ni sala lo bien do yonga bandeko en tout cas na sepeli. So bo zana mite mwala me repartaje pe pa ba nyinga e za mala minga singa na ngati bo partaje nga dika bino mutu na mutu oyeba so bo partaje te bo partaje te so pe bo partaje bo partaje so po aimer o aimer comme ça et puis ça pe makasi pe pe ça va bien na système ya le Facebook nanga donc yangwana to partaje hein ba nyinga ba joie ba nyinga ba yeba biloko o comme ça na on sale mission na on laksa mo ba nzete belé li sous na on laksa ba nzete belé na po na bato ba ba mona ba biloko ebele oyo ebikisaka biso toza riche to wana bakisi ebele na peyi na biso
toza riche na ba kisi oya banzeto ebi kisaka. Toza penza na richesse wana me, to beta ango kara. Pe bato na biso wana biso bazo tanga. So ba bi basala ba recherche a bien. Ba loka suko banzete mosusu basala ba recherche a bien. Toko mona li susu, ba bi loko e bele o ebi kisa biso poto kufa no kite. Oyo ka peno lembi li wa. Ne ba koko na so bando lemba. Me lelo, non lo bana bino. Loba o yoka kingate. Soko yokinga obongisi système na yo na yebisi ondeko peut-être tant musu obenga nonga te pona nanga na beso to beanga po sianga merci mais yo moko kaka na kati na yo yo moko omona penza ki santé ni komi bien omona nzoto ni komakasi nde to loba kaka bakoko na biso ba loba ya kuyela linga le terre mwana mingi bozo beliaka nga vuma na linga ngo makasi nini na bakoko ba loba bozo be sala nini eliaka lobo yo kakite. Mais tant au yoki, balobi ils ont les locaux moins ils ont biki ça. Ben ils étaient n'abus et biki ça parce qu'ils ont frais ils ont naturel. Si quoi au béti kara, mon coloc ma malade, bah pèse yo baki ça mon délé. À la poé 2 mois 3 mois au béla baki ça mon délé. Il en a poé bah ébisi au comme un cancer y a poumon. Après si quoi qui loca Congo bolol. Na mon maman na bako robasani bah si quoi bah ébiso bozo beliaka. Donc, au fana buzo banayo. Pour yangwana babilo kwa ya dose sala abiso nan soto. Et yana dose ki toko bien classé, bien expliqué. Mais après, cancer ya poumon kwa. Cancer ya foie. Cancer ya nini, ya marque belé. Ba komo ba cancer monsieur bimaka, oko comprenne te. Mais nzoka biso peuple noir, cancer isa ya biso te. To zala wana te poto bela cancer biso. Lia mama nzoto ya biso bayindo eza na kisi nango ya bo biso ndenge kaka ya. Donc cancer eza ya biso te mais to koma bela ngo lelo parce que to ba bon appétit. O bela cancer te koma o lia mabe. O tsa ba biloko te koki o détoyer parce que elo musuta ngo lia mabe tango kote lo mona nzoto oyo batemo ngo kisumba. Rythme afuta yenge ya mikole bele. Na okoti na reta, yo kota ami na reta, na mona koka na reta. Me lelo po na umeli, yango koti nga sino, nga mona sina sisa ki mwana oye baka okota ki. Yenge na yo, haibi siko zali. Donc, kanser eza ya biso te meto kuma obela ngu. Paske, ba kisi ba ope sa biso, babi loko tozo mele ya mabe, tozo tisa babi loko na biso te apu obele loko na beo landise loko eza natirel, po yi kene o detruir. Après malé boka moka ola lolo la moki ona na cancer mama nanga na ebisi lo cancer ngo ko to banga kango makasi nzo ne coronavirus e za na rapidité ko le cancer na sida ko to na ebisi bino zile na obie coronavirus o zion ka ko so lo za ki ba ni na boko ko to kofi sida o e bangi sa mokili le lo coronavirus ya gagnant cancer e kombo la na suki ya moto ko mi kovo. Si ko etiki lo kame mwa espace. Me kona virisi soko tiki ba Congo bololo. Kona virisi a loko ti yo na vitesse. Donc, c'est ça. Ba ki sa mindele za na dose. Bien expliqué. En tout cas, na ina kata ba tabako mokota kota nga na line trop. Ba ki sa mindele za na dose me zo détruire. E ana dose. E bebi sa biso, ezo pe sa biso malade ofele. Mbuta dide o dinga, yenge mbuta. E pe sa biso malade ofele. Ya yeah, ba kuluba sa kumuna yo pe ya. Epe sa biso maladi ofele. Treto o maladi wane koti o maladi mousousu na nzoto. Baki sa mendele. O mele on yoka ana biki. Me epe si o poison na kase. Poison retardé. E koti o poison. Nyongo moko boye o futa en jour. O futa nyongo wana en jour. Ya baki sa mendele o to melaka. So o mela ango tro. Si ko zaka na sisemo liya kabilo ko pe tro. Poso uzana kuwa mendele mousou ba pe sa bino baki sa vi. O mela baki si mwende ya lobano ya vi. Mena yebi si onde koso apeso baki sa vi. En jwa a oza asye pwe. Kontinye ko liya babilo ko banzita bako ko biloko natirel. Bambo ma natirel ya biso amboka. Kontinye ko liya yango. Kontinye ko liya yango. En jwa baki sa vi yana. A oye batende ni ya okamo ki. Abandu longo longa okamo. Osa eni. Donk. Yangwana. Isa oko apeso. Ozo mela. Meta onto tsa. O biloko na biso mi otoba ya bololo. Boka ntaka. So mela ta Congo bole tindo ki sumba. Lolimi se la terme parce que nga la ni oloba iloko eza ndeza. Congo bo soko meliango etindo kino sumba. Tanga wisi soko meliango etindo kino sumba.
ngadia da soko liya ngo pe nata mboma mobimba bo etindo kendo sumba e lakisi e soko lo na kati siko imagine ko otsango system na yo sala bon o me lakisa mondele o kendo ko me lakaba e amo o sansa biloko o sumbaka ozo bimisa ozo bimisa ozo bimisa ozo bimisa ozo soko la system e soko lo system e kombo lo moke moke malembe malembe ba ba mikolo zo le kam le lukaka ngo kaka zalaka zalaka na mukaka. Un jour, on commence à sentir comme bien. Nous sommes comme bien aux ongles en forme. Mon délo qui nous reste à la contrôle à Bignon. Mon délo qui nous reste à la qui se bon. Nous sommes tous en route. Donc, c'est ça, Bandeko. Vous en mettez au sérieux. Tout bando sel la vama bilo kona biso to mona to wome la to zala bien ba ninga mon souci ba africain ba respecta ka bilo kona bo même ata ba yamba bi yamba yamba ya ba église business ya église église za business ya mondele. Église est un business à Mondele. Mondele même à ba africain mon souso. À taba Nadjir et Balingi, ba Jesus in name. In the Jesus in name. Mais au moment où il y a un biloko, oy. Ba kola wana, ba moringa, ba nini, ba tuwana, ba Nadjir et ba Ghanaye, ba Kamerouni. Soki na magasin ba Kamerouni, au kouta biloko ba africain, biloko yambo cannabis. Mais so kouta na chopa ba Congolais, au kouta ngote parce qu'il y a kindoki. Yango no moto zo koufa ebele na bozoba. Toujours coupé belé na bozoba nzoka ndebi loko na biso ezaba biloko naturel ko kosonga biso to respectango to yeba yango to salela yango to kozala bonne santé to komona ba koko na biso mais soki te omona makolo vimbi yo ba nini nini tout ça parce que santé za bien te ki kona makolo vimbi ba pesho ki so bandome mais la ka kongo bolo lia ka batanga wisi tungola kasoko kokate liata ya kolia soko kopirijete liaka kakaka mashaka oya ko masho moni okoka soko yebite ya kuyalo ba benga e komela ngata na Facebook comme ça na we expliquer loko nyo ko sombe loko nyo yo moko osala donc c'est ça ya mwana message ya kuyala memela bino ya ola sabino ka bamboma oyo to yeba na kanza boteyami to teyami biso nyoso bolobo oyo ngana komi ona kaza ndao mi bwana ngona kati ba phone na bino. Mais vous avez so besoin de vous faire des forêts équatoriales. Mais vous avez besoin de vous faire des choses. Donc, si vous avez besoin de vous faire des choses, vous avez besoin de vous faire des choses. Et soignez plus de 45 malades dans les choses. Vous avez besoin de vous faire des choses. Congo Bolo, vous avez besoin de vous faire des choses. Vous avez besoin de vous faire des choses. Donc, vous avez besoin de vous faire des choses. On peut faire la pure. Purge avec Congo Bololo. Congo Bololo, hein? Congo Bololo, ndi oko tungo lango. Congo Bololo, oko tungo la Congo Bololo. Oko mela. Soko komea, te pona bolo tungo li. Donc, Congo Bololo, oko tungo la. Tanga wisi poko tungo la. Bolobo. Komo nan weza bolobo. Eza bonobo te. Mama e. Richo, yo koti ka siko tu na bolon bono boso geza nini. To bande ki kala to wumeli inere demi. To lobi bolobo. Bolobo isa na kata ba fone na biso ba tindela biso ba fone awa ba mesaji awa ke. Me la bolo, me luka bolobo. E trete pi de 45 maladi. Bolobo. Isa bono mote bolobo. E trete ka maladi na kata nzoto. Isa kisi. Tanga ba commentaire isa bo bande la video na debi. Ndo mona explication ya ba makambe bele to uzo bimisa a. Do o pa bandina katikati bandela na ibandeli ndo o mona makambe bele. Yo situation lo o covid ni kimba. Bolobo wi bolobo. Bolobo. Izani mama na ngai. Jos Lamborghini. Olobi bolobo izani eza ki se soigne ka maladi. Je peux avoir votre numéro, s'il vous plaît, Paris, Paris, Lokeba. Numéro na okoma, hein? So na, mouna titre wana, so na 6, ne non 6 abonne, na obak sa numéro nanga. Ne non 6 abonne, on sa numéro na titre, kande na tie titre, na okot sa, sa numéro wana. Comme ça, bon, on ozwa numéro. Nga inaza na moringa, yambuka na, yambuka, na, bo manango na milaka avana lala. Ah, c'est bien rythme à foutre.
mais la rango et ça bien donc yango na bande koné na otolo bato baté la ba santé poto ou melané si bino ngade na bobo mona mi konsu mona yo sa émission mi sonangé vimba donc na lela ka bato ba kufaka na ebina ba honte soka mta ebisi nga yona ni ga oyoka te ukaye na te pardon ibsa nga mwana te mwana bi ah ma wa to koma kufa na biso ka pamba pamba boye po ani to yeba te lonye ko bikisa biso na lingina yeba soki oza munganga to oza gerisese oza nga nganga bon nga ina za na yebi ko traiter na banzete siko yo mona kasa na za nganga na yebo traiter na banzete eh? Na yebo salisa na banzete na yebi nzete salisaka si ça na kasa réponse no ya wana zue eh? Ka pwe pwe Samuel na yebi nzete salisaka donc ya wana bandeko o landi video na reta bana video na ya debi comme ça aux amateurs au partager na baninga yebisa bandeko na biso bele ba malade ba luka o ba kokosomba pour le moment parce que bolobo e uta Afrique mais suka suka nango e koma nango pe ao e koma ao mais ezana pour le moment ezouta na Afrique mais bangadiaja e si koma ao akutu bandeko na biso pe ya ba kongole mususu moko mo pe basala effort bangadiaja pe mususu pe e koma. Donc, Ngadia de Tritaka. Congo Bololo est Tritaka. Tanga Wisi est Tritaka. Moringa est Tritaka. Baladi est belle et pena katanzo ton abiso. Na plan sope bazo bamiso Artemisia wana obomona docteur wana aki na Congo. Babing sina kompona nini ti babigani corona. Do babilo kwa na nyoso bandi ko bola nanga parti a Congo mobimba. Bisika nyoso aux occasions rolandanga. Babilo ko est Tritaka. Bino bwana mpembe na bino mebo luka musika. Bozana banzete pembe na bino banzete wewe ko guerir bozana ngome boluka musika boluka banzete boluka bakisa bokoko o ya mindele o eza ba poison retardé boluka banzete wana kasi pona bato ya diabète o pe traiter la diabète nzete o nini bolobo o na lobby hein et traiter la diabète makasi ezo traiter diabète juste ce ko liango soza mouta diabète ou koli ango tongo midi po kwa tongo midi po kwa tongo midi po ou sel ata kir nan ou ata panda 2 semaines apo ou tali sa sou ou ke tali sa pa docteur Paris loke ba merci mama merci na yo pe ngunda li nongi yenge na yo richo ngai yo nani komika ngai. Donc bandeko boza na Afrique boki luka banzete botika ko luka babilo mususu o eza bongo te a même toza na luka ko sai so pembeni comme Congo bololo bato toza ana poto to kokozwa Congo bololo na poto to kokozwa tangawisi to eza rapport mais ming ata tangawisi to mona ya bamboka mususu e vimba pa po biso ya Afrique eza kanongo e kanwe kaoka mais ming to sala na poto eza lokwe uta Jamaïque problème isati wana peza katanga wisi meme na mona balono na ba produit chimique mais isaka tanga wisi gile lutandila merci mama merci na opé hein pona diabète OK mingo Arnold sali kuyal mais na koki kozwa Congo bololo wapi ngunda mta eza ebele te mbengo Arnold wapi bonjour madame comment vous allez je suis très bien merci jobeto fila nani fila top bonjour mama ebongo pona hépatite de foie kisi nini mungongo kafuti
Tout le monde ne vit pas la forêt à la forêt équatoriale. Si vous... Bonsoir, tout le monde ne vit pas cap ou boy. Na vie, bah, moi, oh, et bah, et outil n'a pas côté forêt équatoriale, mais et y et ça, donc il a si mon osoan. Et quand c'est un bambou, où est-ce que vous avez un bambou et bimak? Vous avez un bambou et bimak? Donc, ata e bandeli kona, mais ou yana, otan mse e bandeli kona, parce que ba moni la ki yon kona, o mona pe eza nan wana kata sistem, na biso paratou nan mwon, nan mboka na biso eza, mais, tan mba la ki suye angote ki kosa lisa mwoye beza te, parce que toza na ba rechercher te. Ah, ok, merci. Merci kapwep. Aye, donc, sa va, koto sou ki si awa, nan lobi tro, na lobi trop donc et tout ce qui a na kanza vraiment bozui o ekoye ko songa biso pe bo salela yango ndem teza ka bien ko yo ka za na mona problème ite mais loko neza ka motu eza ka ko salela tango yoki siko banda ko salela tango za na po ma santé motu balobi malade nzete oyo mbuma o etreta ka 40 c'est plus de 45 maladi na bato bato bo komi nga ba mama malade e bele bo belaka soko luki luka bolobo comme ça o lia ka lia moko na ton moko na midi moko na pokwa. Tant que vous avez un déjà mis la il faut écart ni oyo mais la kisi, n'attendez pas ça, c'est naturel. Parce que bilo on a mis son naturel. Bilo on a mis son mais la c'est artificiel. Ils ont un produit chimique. Si que tant que vous avez écart à mon cousin, au coco coufo, il y a un problème de la c'est un thé. Tant que mes kisi à mon délai, na mon délai mon cas l'obération mes kisi, il faut ça écart tant soit 3 heures bien 4 heures parce qu'à yebi que 3 heures d'état est bomi déjà système ou anesa sous sauté ou bandeli sous système à new système système à sika donc c'est ça donc yangwana tant que faut ça l'écart y a ouye battant outia nzete na ouya ya moringa tant que outia moringa nanzoto ou bien Congo bololo bien tanga oui si bien nini oyo ngadiadi donc faut yeba écart. Donc, Jobeto. O komini ni na bun na bundes na komi kotala. Bazo vaccine bato na makasi. Ah bon? Yon to lobi, ba vak to kota na si jante li kamte to lobata moko msusu, moko na mi mbanzete msusu. Comme ça, nous avons la banzité, mon souci, ça, et ça, biso na santé, pour na kato e bango de jébile, tam souso, okutani, okutani na oyo, to okutani na mon souci, okutani na oyo, te okutani na mon souci, ozu kanyon so pona, et ça, le bien. Tam souza na facita, ou mona ote, mon moni mon souci, donc, yon a lobi, en attendant, bat loko, basan na facita, ou mona bolobote, mais bo luka bolobo, isa bien makasi. Donc, so, moni yon a noté, ngadia da pizawana. Ngadia da pizawana, banzité, mon souci, pizawana, met ou le belango, na ba mate ya oyo, kouya mbalasima. Scientifique Christian Baka Eza Nini Yango Eko Leka. Donc c'est ça Yangwana na Evsibino Toye Belo Oni To Osala Nga Na Tiki Bino Koto Soli Tro comme ça To Kuta Na Bino Na Mate Ya Oye Koye Kimia Penze Za Na Biso Eza Na Babota Na Biso Nyoso O Nyoso Bolanda Ya Kwele Na Senga Bino Merci Makasi Na Ninga Rape Kebo Sa Ila Rape Makampe To Yo Kaka to sale la ngwata malembe comme ça et osunga biso o pe bolanda kana sima de biso to kota live ba to so bolanda nga mingi bolanda na bino so na sisi ya ko yapi sibino bambota e kimieza na biso nyoso ba to pe bo wana fuge kona biso to zaka a bo tuna ya ko yelo confinement to zaka na kata system a confinement to vandika na bakati ya bandako munde na decider te parce que ya za ba on baza ba decider dona ba décider les biso te so trop bien moko nini e yeba na te pour le moment na France baba ki ne 11 en Angleterre ko tonde ndire ko tonde se bandi donc to yebite to zaka me to za makasi o za dana ba bilo ko na katsa nda me la ka yango luka ka yango longo la makambo na moto bitala tala ba n'importe quoi te ona pene za conseil ya ko ko tala ba n'importe quoi te pour o beba moto moko ba bimsa ba to yo so beba donc c'est ça en tout cas ki meza na biso nyonso na mabota na biso. Atikibino. Inketa
o te pe accenti.